balobi bakena kisantu mais na landi nene kulu oya FDC oyo bawelelaka na baatu lukwe l'Assemblée nationale alobi boye bandeko FCC eloko ozosala bango wana eza manquement bazoyebisaka biso po tomangaka chef de l'État bapapa wana toyebi bien bazala na basanction moyen bakende libanda eza te bazotindikaka biso po ete tomangaka chef de l'État mais bakanisaki ete nde tosali oyo tobengi coalition FCC cash bango bakomonela IDPS mais babosani IDPS eza Titanic munene moyen bamonela bango combattant toyebisi yo bitumba oyo eza bitumba ya banzoko matiti ne emonaka pa tikela biso oyo tobengi bato FCC kala mingi te bazoyokola konda yango omonaki jama kabundu akabundu 500 000 giga tant tomemie na permanence ya IDPS apesi biso merci alobi koya boye ebele awa eza deja réponse mopesi na ngambo wana ntango tobeleli ye tolobi jama kabundu tikela biso ata liloba moko alobi na kotika liloba te alobi bakoyokola ate kaka boda bakoyokola aboyi koloba ngo na muno awa d'ici bientôt bozoyoka oyo tobengi cloche le 14 toza na meeting ya kafukafu oyo tobengi tokobeta yango liboso ya permanence ya IDPS tokende korapele bawana oyo bakenda kisa ya balobi tutu arme forgée contre République démocratique du Congo ekozala nile sans effet yango combattant tosimba na main dans la main faci beton faci bikurouge tozo kointerpele bandeko na biso ya Kisangani combattant eloko wana biso tozo plaider nango toyebi faci avec kopendre bomo ina na est ya pays mais normalement population eloko bazosala wana tozosepela ata moke te par rapport ya nini boyebi FARDC na biso aute korepousse oyo tobengi ba RDF na lu lobi botala kutu na baetando ike lobi tomoni M23 etelemi lisusu bien bamatusa balobi bazoya susu réplique eza complot ya bakongolais bango moko IDPS viva parce que yeba déjà oyo tobengi FARDC azwi contrôle ya barebele nyonso population babande kozala lokola shida na bango na kati ya cité bazozwa bacoup de fil na bagénéraux bazali awo kobengaka bandeko kuna na est po ete baseme batrouble kati na bapopulation yango omonaki oyo tobengi bato oyo bafundaki général Mbala oyo bapesaki mbongo apesa na bacivile oyo babanda koannonce place bagroupe ya ADF nalu kaka bakongole bango moko oyo bazalaki complice na oyo tobengi na barebele bakomi koya kofundana babi oyo apesaki complot barebele bazalaki esika tel yango omonaki bakomaki kopapa bato na moi makasi tolobi quand même bakongole tozala quand même na moi ya patrie tokonsome quand même oyo tobengi la bolingokratie oyo tobengaka l'amour du prochain mboka oyo eza mboka na biso fati alakaki biso na bino d'ici décembre biso na bino fale tofete elongo toprofite quand même de président ji alobaka tokolia mabundu fati na vieux difa mais balobi ke na SSI la bino moko bakomisi yango lokola shida mema baye kotala quand même bakangi na ese oyo tobengaka ya pays na biso kuno kote kuna na Kisangani bakangi décontagé mema complicité na tobengi ba PDG ya DGM bakotisi yango balesi bango mbongo le fisc ba contrôler la quantité mwana mwasi moko azalaka na ndeko na Kisasa aza combattant aya ba interpeller na Kisasa nde bake kopesa rapport na oya ba dépêcher bato bake na S ya mboka na biso bake ba vérifier bakuti ba arme yango moni tout bato ata na côté ya frontière côté ya DGM bakangaka bango te basali nini tolobi congolais tozala na oyo tobengi bolingo tolingana totika makambo oyo tobengaka parci pala ba haine tribal eza bien te tozwi autochtone oyo tobenga mwana mboka solosolo aye na idée ya kochange mboka oyo mais pourquoi te tokoki koede ye eloko ozosala biso pasi parce que mokonzi ya mboka angi kopedre vi na ye na makambo ya est mais balobi quand même bitumba oyo esila to annonce oyo tobengi barebele nyonso tomoni ndeko na biso moko bacivile na kati ya cité bakomi kofundana oyo afundaki boye yango omonaki bamasakre ekomaki ntina moi kopapa bato na machete toyebi biloko wana biso moto oyaki nango te eza biloko euta na Rwanda mais merci na États-Unis d'Amérique
apesaka mise en garde te asali nini lobi bolandaki chef d'état-major ya États-Unis alobi clairement alobi misu na biso eza brake na oyo tobengi na première sécurité ya mokonzi ya oyo tozobenga Fachibe apesi tout le pays oyo tobengaka Afrique mise en garde. Cette fois-ci soki bayoki bakokuta na États-Unis na balabala na lobi makambo nyonso oyo bato FCC bazoluka nyonso ozokwaya na mutu ya Joseph Kabila bango bakanisi bazosala ngo na bolamu par rapport base protéger mpona baintérêt personnel na bango nyonso wana kosa ote combattant Kabila nde na minute asambwe toute la communauté internationale batelemi likolo balobi Kabila akamata bisaka asala nini tozala calme tolobi awa d'ici bientôt tokolala tokolamuka tolobi o banamu oye banamufu obie banamukama combattant zala calme awa bandeko na biso ya FCC toyebi bien bakomplot bake kokota na Kisantu tolobi déjà moto bisika ezali tolobi toinvoke moto wana ezikisa bango baku mema ata bazoya na nzela ya bakongo soki mutuke balwaka te sala nini combattant yeba awa nde toza na bino combattant par rapport ya nini awa d'ici bientôt so tokomi dimanche tokomaka le premier te tosali nini tolobi tozokende na bango maleme eza système totala montre awa déjà bandeko na biso wana soki bazongi na ligne ya korespecte peuple congolais te bazongi na amour oyo ya patrie te yeba bango bakomona bolamu ya RDC combattant na actualité politique toza nango tozo répondre Moïse Katumbi Chapwe toyebaki azali l'homme du penalty mokonzi ya mboka na bolamu ya malamu azwi apesi ye ade na deuxième personnalité na FIFA mais awa lobi na langi interview na ye clairement ndenge azoloba ye te awa soki azalaki président oyo tobengi soza nga afutama $1000 na lukuta ya pa Moïse Katumbi muyibi munene ya ira toyebi bien awa bawelela na Kabila par rapport ye azalaki kopera Kabila akia esproka ye yango ekomisaka exil na minute oyo pati na motema malamu alobi Katumbi songa na mboka awa leso nyakoki kopesa biso azalaki na ville ya Lubumbashi ye moko gouverneur abande koteka ntina maka tolobi soda nini même na entourage ya ye afutaki bango ko yango tobi Moïse Katumbi aza na leso kopesa biso bakongolais atikela biso Fachibe combattant awa tolobi boye mokonzi ya mboka bainvitation eye ebele ya kosakana te bazozela ye libanda mais lobi toye tomoni bato mosusu oyo armement eye lisusu ya bandeko na biso tozobenga te babelge te apart ya babelge bafrançais bato ye ya kosakana te awa toyebisi bato oyo bazoyoka te na guerre ya est kala mingi te bakozwa ndenge bandeko na biso baluba babengaka bakozwa chiku ande combattant awa kobanga te États-Unis d'Amérique alobi ndenge oyo tobenge eloko ya yambo na RDC misu na biso eze focaliser na sécurité ya mokonzi ya mboka merci na chef de l'État na ndenge oyo disposé oyo tobengi sécurité oyo tobengaka na oya mpona oya mikolo oyo osakani te awa topesi mokonzi ya mboka oyo tobengi longonya mingi na ndenge ya renforcer sécurité na ye awa tozoloba Fachibe to mais tolobi partout toza na basité bomoni oyo tobenga autochtone mwana mboka ya solo c'est la toute la première fois évadé Salemi oyo tobengi place katanaki na ngaba mwana mboka abangi te ndemino bobanga Fachi azobanga sécurité na mboka eza Fachi akitaka te asali nini nde biloko ebanda kozanga Joseph Kabila mokonzi ya mboka kiti mpona kopartage mawa na peuple yango tolobi tosoutenir Fachi tozwi mokonzi ya mboka oyo aza na volonté oyo aza na histoire na biso peuple congolais oyo ayebi biso malamu ndenge tolamukaka ndenge mpe toliyaka kala mingi te tozala calme toyebi bato ya FCC na terrain babwaki mbongo babombaki na bandako baza koimprime bambongo président Gilles awuti koyebisa bino awa d'ici bientôt tozoya monnaie na biso tobengaka le peuple da soki baweleli kobimisa mbongo wana te avant baprépare na makopa na bango babimisa yango na terrain avec biso na nzambe likolo parce que Fachi ababa na mosala na ye azwaka mboka oyo akabaka ngo na maboko ya za tomona mwana moto ndenge bibili elobi
mwana moto koye epai na ye kozonga lolenga ayaki yango toyebi biso avec Fachi avec Nzambe likolo yeba déjà tokolonga maka. Merci combattant. Biso to ba combattant IDPS tokobanga te kasi tokosala nini so ba bengi yo ba bangisi yo pe bangisa bango likolo ko ya te lumbe oh nini yango kaka école de formation liboso leo na komiawa na 5h du matin mais na bande moi ko tambula dans nazo tambula na ko koma wa 5h20 mais loko moko étonné ngai tovandaki awa toleka 3 personnes namoni kete ye na vitesse na 9 personnes awa ebaluki ekitisi 9 personnes 9 personnes wana bakiti wana banigérien na banigérien mais fo mona tapage na mituninga moko est-ce qu'un congolais akoke na centre ville ya Nigeria azosala tapage ya Nigeria azosala tapage. Donc ya on azolo ba ke tangu nyonso aner na biso so sata musala moko ngai na za bureau 3 verti merci obo kaka mende ye mais problème na ngai ala kike soki to ana moi soubassement mo loko mo bona ko interpeller mon papa botele manano wana mais nena ni bino boya o za zango za centre ville mais bino boyena ba tapage bo uti nango wapi et puis yo nani wapi mukanda nao mais na za na soubassement ta moko te na ko bando tele misaba mo ndenge nini apa watu na ngana na tindi yo na koloba nini baluki la biso ba soubassement toza ba bureau 3 verti tozo sala déjà musala sur le terrain mais soubassement ça te po bureau de pas hôtel misao yo samsa na tindi yo ko défendre ndenge problème na biso yango wana baluki la biso moi soubassement et permettre na biso so na moni mo le ko songo na ye na olo ba pe na lolendo ke na za bureau 3 verti lobi na ngana la kiso pe moi nkanda bongo te et puis bongo ko pesa biso assurance to sa musala na bokebi yoso IDPS viva viva. Merci. Ok, Boyoki Mende. Le lot, Koyebi, le secrétaire général. IDPS viva. Viva. Ba combattant bazoluka soubassement. Ba lobi boye. Tozo tika Félix Tshisekedi yemo ko zo travailler. Bangoyo bazo tomboka. Bazo senga soubassement. Bazo senga bo pesa bango. Babunda, ba sécurisation, ba bichingobila, ba pesa bango, ba ministère, les ANR, ba bureau 3 verti, bango bazoluka musala. Yango toze senga mokonzi. Bango nyonso bazoloba, bazala ta ba ANR, ba sécuriser pouvoir à mokonzi. Hein? Pas sécuriser le pouvoir à Mokonzi. Mokonzi a travaillé moko. Tala bakabale belé. Ah bazo la kisabiso bakabale zo salama. Siboyoki FCC bangwana na Kisantu. Retraite na ba Congo bango nyonso bakeko balobi o eza stratégie asuka. Siko bango bazo kende ko sala stratégie. Biso koto stratégie ni tozo sala. Yango tozo senga stratégie lisu likola lisu. Bango bazo sala biso zo sala. Bison des peuples. Moutou ata moko ta bundisa peuple. Batika ko longa peuple ata moko moko te. Yango toza debout mobilisé. Alors, ceux qui pesi ata ba Motorola communication directe frappe kozala. Tozo kene maleme. Eshima, votre magazine qui bat au rythme de l'actualité. Une réponse à vos besoins en information, un éclairage dans divers domaines. Impartial, documenté, instructif. Eshima au cœur de l'info. Retrouvez la nouvelle édition. Exclusivité. Sakombi Molendo, le réformiste qui vient stopper l'hémorragie, suspension des fonctionnaires peu intègre, numérisation des titres fonciers et climat de confiance avec les collaborateurs, le nouveau gestionnaire des terres congolaises fixe les nouvelles règles de jeu. Focus, Lambert Mindi, Omalanga, le souverainisme comme un dogme. Redressement délaissé, Tomaluaka Losenjola, l'homme de la situation. Dossier Eshima, fini les vacances, vive les rentrées. De la politique au judiciaire, en passant par les scolaires, les derniers trimestres de l'année 2019 en RDC est décoiffant. Économie, BCC, un cadre des rétrocommissions et détournements à passer au peine fin.
Découverte. Claude Ibalanki et Colomba, les coordonnateurs du MNS au centre de l'action de Félix Tshisekedi dans le Grand Lac. Les dialogues et pourparlers en RDC qu'en tire le peuple. Tchibaou, la clé de la mythologie kassaïenne. Retrouvez l'intégralité du magazine Eshima dans les kiosques. Eshima Magazine, un nouveau standard d'information.